Patron yaba komedie sai sai. Botuna kie. Pona nini? Okota kasusu naba. Osala kasu teatre te. Babenga kayote toyo mutoboyaka. Tondengeni. Apesa ki repons nae. Bamisusu babenga ke alinga okendete. Po na model. Nivoy chanza. Ya modèle à kosala ba théâtre mais bango bazaka na modèle wana et okende bien te na image oyaza nango. En tout cas ba réponse naye naza nango d'accord ba tuni yesusu alobi mosusu aboyaka po kasha kosenga ba kopesa epe yango te. Réponse naye nazali tout à fait d'accord. Sikoyo ngai papa robot na lingina lobanini, etan ke sa ma réponse nyon so pesaka nga papa robo na zana ngo d'accord. Li kamunine na loba, na kote la sa sikoyo, na loba nae batika kutungisae to li kamunine. Bandeko, ezawana te, na yende na lobela, kaka sa isai, bandeko muso sute, bango, eloka kulobela bango, ezate pour le moment. Mais ça y sa, oui, ezali yako lobela ye, ezape ebele, mais nako loba muke. Bongote, bomi tungisate, so nako loba nini, nazo loba deja, na pesa mbote, pona loba. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote batoyo balingaka rando naba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote bana mike naba bébé. Mbote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko oyo nga na loba, na ina loba boy. Sai sai alobi, ba teatre e developa paka, ezo developpe kakate. Baza kaka na model oya tika kina tangwa kala. Model ye akoma sikoyo, ndenge babenga ke kuna. Mwaye asala zate, akota na ba model wana ezate. Ezo concordé na image oyaza na wote. Alors nga papa robo na lobi naza d'accord. Mais si koyo eloko na ina loba. Sai sai ayebi bien. Théâtre mingi eza na niveau oye tikala kaka. Pe ba publicité mutefuta kai bien. Mais si koyo pourquoi pas sai sai a créé elogo mususu. Na kosite, bandeko, o bango basalaka, bango malobaka, eza teatre te, ezali so babenga ngo nini. Bango babenga ngo kaka teatre, na ndenga ko benga teatre basalaka ngo na basal. Bongo te, alors, sikoyo, pourquoi pas, sai sai, akene na nivo ya bongo, ako mosala ba teatre ya basal. Teatre neng tomo na kawa, ba Jean-Paul Belmondo, ba za bakter, me ba nao sala pe teatre, d'avance ezala en Europe, eza en États-Unis, bakter a film, ba gank, bakter a film, bakter, baktrice, ba sala ka pe teatre, oya basal. Pweza biloko ya o nivo. Mais si koyo sai sai, pourquoi pas a créé, a formé batu na théâtre o ya basal. Théâtre moko o ya bando présenté na basal ya botela minene na Congo. Na ba cérémonie moko ya minene. Na kata basal.
akoko sala. Eloko lisusu nena loba. Sai sai alingi model echanze ekene na niveau mususu. Pourquoi pas? Azana kombo azape na niveau mususu. A négocier na ba homme d'affaires. Bazali ba homme d'affaires. Tomoni au na majabu. Na majabu ezali mutu mutasali. Homme d'affaires congolais. Majabu wana sali ekutaka mbongo. Peze loko ezo pesa kilo na Congo. Ezo pesa kilo na Afrique. Emisyon bongo. Bemisyon loko la majabu. Talente majabu. Eza biloko moko. Television nationale mute koko salango. Echa mbongo ebele. Me particulier mutachango. Asali. Alors, pourquoi pas Sai Sai Alex Asiko catégorie modèle yalingi monde ya cinéma congolais ekende po Sai Sai azama yele na ebite soka tanga bekol nini mema yele Sai Sai azama yele na landa banda salaka ba théâtre modèle asale laka ba comédie ba humour naye na modèle a solo laka devant caméra devant batu na modèle a memaka famille na ye na modèle a sala makamunios en tout cas pananga sai sai azaka mutamayele alors soki na zolo baboy pona yebi azana mayele na capacité ya komona vision oyalingi théâtre congolais ekende. Yango tango baba nako luka nana kozala président yaba comédien yaba acteur ya théâtre tango bachaki sai sai na élection ngana banako loba fo ba voter sai sai po za mayele azape na ba capacité mususu yango wana sai sai eloko akokosala ngwana model ya lingi cinéma ya Congo kende a negosye nango, na ba homme d'affaires. Azana tina luka bangote ayebi. Akuta naka na ba homme d'affaires. Ba pesa ka epe mbongo. Ba solo laka pe. Ezala ya Congo Zaïre. Ezala ya Congo Brazzaville. Soki a negosye na bango. Bacha bije boye pona likambu boye. Eko kende boye. Mutu homme d'affaires wana abando rekipere mbongo ne na likambu boye, na boye. Abando futa bakteri boye, ekosenga boye. Bandeko, théâtre congolais, comédie congolais, cinéma congolais, ekomata. Soki emati, ataya lede Congo, mbalamoko, ezali bien. Ezali ide oyo sa isa ya komema, voire même, akoko ganye nango trophée, akoko ganye medaille, akoko ganye même kombo, ba pesipe na théâtre, ndenge ba benga amaboke, e komi sa isa yi. Parce que model alobelaka, mbala mokote, na landiye mbalebele makambalobaka. Model alobaka, elakisaka sai sai aza na mayele ayebi eloko na ndenge bakokosala po monde o yazalaki o batu bazolinga kota ndenge kokokende voire même selonga sai sai akokoza na ba ide o ekokoleka cinéma ya ba nigérien ya ba ivoirien akoko memongo na niveau moko ya likolo. Po sai sai, oui, azalaka na ba ide, pe ba ide ebotaka, ndenge matembele ebotaka. Yango wana bandeko, sai sai, tango azo suka na explication, pananga papa robo, azo mwona neti, azo bloke eloko, azo bloke ba ide, na ebi tina te pourquoi ako bloke ba ide wana.
azo banga koloba na batu tango musoba kundima te obie amonaka mutu moko te akoko chambongo na ye na modet ya makanishi o yazo zwa obie amonaka mutu wana ako benefisye na nini to bakter bako benefisye na nini na ebite me sayi sayi soko azana ide ya bie fwa cha yango awa na poto ezande nye moko soko zwi ide ya bie oche soki ezalaki bongo te ezo manke mususu kobanga te mutu mususu ako ya sima ako bakisa ide na yo ekendeke bongo ata ide no bamoni yango mabe babwa kakate bako chika wana ba peri ya matematiki ba Albert Einstein na ibite so na pronose kombo na ibien tangwa zako loba mukili ezali mukili turna keza so kinengini batu bazako nime bazalaki teno ba profeti pe bazalaki bango pe bachaki wangu tukate ni profesi bazwa kite melelo oto yebi mabele eturnaga me to suka kina matematik na ite na bakalikil na ite ba Bill Gates ba bimi ba developer o ba bengaka monde o toza sikoyo e developer be biloko ebele na ba treatment ya bato alors sai sai ba ide o ezana ngwe bele acha pona yokaka ba ide kaka mutalobaka makambwana mingi eza sai sai ni modero ni bodo alors sai sai azana ba capacité yango wana fasa la mwe loko. Ndengwa na te. Tule monde sai sai, sai sai, sai sai. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ngisaote donc na ko ko le kati sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le kati sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Ramon la zana, chez notre kitoko. Ya boss na so JP Kiyama, ta ay boss, le boss ya ni amenda che. Donc on va que ça me donne la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama, nzamela ngai. Ba boss bazali
ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.